Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Gilmas. Ambassi a commis que les cas a multiplié par réseau, par émission, qu'élevé toujours, que jeté par fleur, n'a fallu pour pas parce que c'est son patron. Ou bien nous tenions soyez bien que ça patron n'a jamais encore le bas vérité. Et là comment on a connu cet ambassi pour hasard que bossana, azoye baba vérité te, azak cultivé te. Il faut y que Tchad a tout la tolo. Il y a Tchad, il y a concert, il y a stade, il y a festival. Il n'y a pas de bêta dans Tchad. Tchad a tout la tolo. Fali, le seul musicien, il n'y a pas de bêta dans Tchad. Et il y a un bang et il y a un autre. Pour que je me suis fait un autre, il y a un autre. Pour ceux qui ont un autre, il y a un autre. Je suis venu à Dubaï. Makambu ya Dubai. Oh mutu ayebi ayebi makambu ya Dubai. Fali abeta na Dubai. Inosbi abeta na Dubai. Nani oyo? Nani mutu abeta na Dubai te? Ba tuebele ba abeta na Dubai. Ce n'est pas seulement Fali. So to koti makambu ya France, ba musicien ebele na Congo ti na bina fila abeta na France. Ba tuebele. Fali na no abeta na Espagne te, mais inosbi abeta na Espagne. Fali na abeta na Allemagne te, inosubi abeta na Allemagne na 2019, bo verifye ba konseri za wana. Ba festival ya ba soki ya Hollande, inosubi mutu abanda na ba 2014. To banda kolo ba ba verite bo epo mutu loko la soki ambasi. Aza kiltivete, ayebi makambu ebelete, aza borne kaka na makambu ya Fali ipupa. Aza uverite, et puis il faut qu'on comprenne que c'est normal à l'obé la président naé, c'est normal à l'obé la moutou à couper à pécier vie, c'est normal à l'obé la moutou à l'ongolier na pauvreté à pécier image à pécier lumière, c'est normal. Mais ambassi malheureusement ce que l'ongolier pas a fallu au colimo bateau bazala qui pas a fallu à vaillot na yo koutou na kana na groupe moko ba longwa longwa lelo baza wapi bali moi. Parce que bino boza ko kanisa fali aza danger, fali aza danger te maboko ya fali eza productif te eza maboko ko kauka e ko bimisa jamais mutu yo ndengo za wana. Je peux te dire la vérité mon frère ambassi, oza parmi ba musicien malheureux na Congo oko evolua kate, oza musicien oyo oza na chance te. Depuis babé obengama victime, okoma victime okendeke pa ite. Soko longwe je fali pa, histoire no sili. Bamboko ba memijo, ba memijo, yangonde ko tika la souvenir na vina yo. Mena nenge a logique boe. Objectif ya video o eza ko lakisa ke. Oza ignora. Yo, oza ignora na batu na onyo so baza koleka na televizyon baza ba ignora. Parce que bozo ye bate ke a part fali, ezana ba musicien ebele o baza ko excelle na métier ya musique na Congo koleka kutu fali. Fali aza ko excelle na musique ya Congo na visibilité, mais na ba evrete. Fali aza ko sala makambu na musique ya Congo baza ko ye ba ye makasi, mais na ba evre artistique ete. Kote musique fali azo ye banate, fali azo ye banaka na ba style vestimentaire, babiloko na yo ebozo bino moko boye aza ko sala na monde ya musique ya lelo. Bato bele bazo ye bate pourquoi akutana kina Dolce Gabbana. Bato bazo ye bate. Bato nyoso bazala kana ba bilamba ya Mark, bazala ka homosexuel. Eza ko bomba te Gianni Versace aza homosexuel. Nani oyo? Dolce Gabbana aza homosexuel. Bango tout. Et ce n'est pas ngam tunaza ko lo bango botang botia na ba YouTube banini bo Google yango boko ba ko yebisa bino ke bato ngonyo so bazaba homosexuel. Et c'est normal, c'est la vie de l'Occident, c'est normal. Ce qu'il fallait zo kutana bato wana, c'est pas parce que aza danger, parce que bato wana ba yoko ka pe musique na yete baza ko kutana parce que ba business baza ko sala. Donc ce qui bozo lo ba ke fali aza boy aza boy aza boy, ce n'est pas pour la musique bolo bela makambo ya ki fali na ndenge mususu. Mais na ndenge ya musique nga na zoko ta doute parce que musique ya fali ezo ke ne musika te.
Ce qui fallait à Zalaki danger, Zalaki penda la personne, oh, Bazakolo Bazo, ça la musique, Azako, même ma musique, Nabiso Pena, Musiko, Bino Bozakoloba. Ndena Baitazini, Azako Beta Nabandaku, Azako Lala Nabandaku, ya location, Ndena Lalaki Pena Naba Hotel, fallait à Lalaki Azabazeko, Luenda Koba Benga Kaba, Airbnb, Ndesika Zeko Lala. Ce besoin qui peine à basali ou à bête, à zéro bête, à basali à Yamalonga Penzate, oh Fali, oh, ce besoin que je combo à Fali Bobike, yende soki nani, yé sali boye, à bête, basali ou falaza ko bête la musique en États-Unis, à basali, pina à Malonga te. Ce besoin qui n'a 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 Canada, pour soit disant qu'il y a bête na Canada, bon look yelanga ba musique ya wenge ou ba bête na Canada. Baseri wana kutu Facebook ezala kite, YouTube ezala kite, bota la kubosa la sika komparezo ya batu wana, na fali boko mwona ke bango batondisa, fali atondisa te. Fali abeta ka miziki ya polemiki, ya polemiki, kutu ya malonga te, me fali ateka kande kombo na ye. Batwebele baebi kombo ya fali, me baebi miziki ya fali te. Sikabino na Kongo so na lubibu bo comprendre ngai te parce que boza ba tuakati boza la cultiver te il faut mutwati ne labino ba information koto yangonde bozo sel la kango ba émission mutu lokola ambassi a oki jamais kolobelanga makambu ya fali na ndenge ya libanda ye abi makalibanda mais azo comprendre ye ayebi fali azo komona ayebi ba vérité na ba réalité o fali azo kutana nango mais c'est impossible à relater ngona télévision. Et c'est impossible à lober la makambu ya fali na ndenge ya logique. A kolobangoka na ndenge ya lukuta parce que eza makambu ya lukuta kaka. Fali moko déjà loba kosa leka. Yango mutu lokola ambassi a komi sika obligé. Ba komi obligé ya kokosa ka bato. Mais loko zoka musanga nanu soit disa ke baza ko focaliser na makambu na bango, makambu ya réseaux sociaux ba kolandela yango te. Mais bangonde ambassade aza ko multiplier ba émission koleka kutu ba oyo baza ko lobela makambo a focus te o akipaka makambo te me bangonde baza ko kipe et puis soki baza ko lobela makambo pena ya musique baza ko ya ko lobela musique te baza ko ya ko clasher polémique ambassade aza ko leka na télévision na mutu musuwa na soki emani muibi wana baza ko leka tepo na kosala promotion ya morti ya soki ya formules na bango ya album na bango baza koleka ko créer polémique baza na objectif ya kosala polémique bozala na attention bozala na prudence ba yebi ke album ya faire gole zobima il faut ba sala polémique po ba distraire batu oyo baza na poste ya koyoka ya kosomba album ya faire balingi ba mema batu na loyenge ya polémique. Boza la prida ngana za mutu natala kama kamuna musika na yebela deja vision batu oyo bazana eloko susa kosala te bakomi ba era bazako ere pamba bwe musala ezate ba repeta kapete makambo malonga pe na repetition za lakate bazako mona deja ke album ya faire ezako bima inos bipe alase sorti album na ye kofiolo mide azako beta ba concert na niveau ya Dubai fali actualité ezate yango boza komona azolukisa babalubaka poe d'engrage jusqu'à ko kangela ako kangama wana po batu balobela ye mais sika na kilelo ata soki atindi batu o baza ko lobela ye pona kufinga ka batu kufinga ka n'importe qui n'importe quoi pona makambo etali soki ba bureau je ne pense pas que fali aza na position ya bia kufingela ka batu ya kufinga ka batu pona ba bureau. Fali azal musicien le plus désordonné depuis musique ya Congo et banda pona nga ça n'engage que moi grandeur ya Fali ce boutier batu bazako lobelaye ezako bimisa Fali mwana muke un monsieur oyo sorti médiatique na ya 2023 eza pourri eza sans impact eza koyo kisaye moko soni eza Fali mutu azako bima sorti médiatique abondisa mwana na ye mutasali sorti médiatique afingisa mwasi na ye mutasali sorti médiatique afinga ba nana braza azako finga ba journaliste ba bouffon et puis bozako lobake aza ordonné aza na aza soki na nini ya bien impossible soit disant
entourage ya bien. Mais boza ko kosa monde entier na makambo na bino ki vivendi wana boza ko ta sonike mais courage kaka koya ya koleka ko embrouiller batu soit disant que fali asali boye fali asali boye fali azana boye fali azan eloko ya danger azako ko sala na musique te eloko ya makasho fali azako ko sala bola ki sala no biso yango ke no fali asali boye parce que côté rythme rythme ya pamba na musique parce que il faut que ça appelle elle moko créer na créativité fali côté musique côté rythme boye souka na zoba yuma ebi ko créer kutu musique ya pamba za nangote ino sibe abimisele biso rythme musique na ye a to adopter ango toza ko lobela lelo afro congo c'est parce que toza na eloko moko unique na a ce genre mais fali abimisini eloko te composition zéro performance zéro improvisation kutu ko lobate zéro ya makasi créativité de kolobate wana toko longola kutu kombone na bato basala ba créativité créativité za mutu za ko memeloko ya sika la neti ba rythme oyo ino sibe memeli biso afro ko ngwana créativité improvisation fali ba bengi par exemple na nini na plateforme moko boy na media asala na émission a sa micro sa guitare loba ayemba kaka boy a improviser loko ya sika baloba ki eloko yo asa bayemba kabwe memi eloko boy asala azana ngote me batu mutu lokola ino sibi asala kango héritier to mona kango na fabrigas ba mema kango makasi na mutu lokola fa mutu bina filé ba komi ko lobela e côté musique makasi koleka fali fali se mutu azako lobela e ezapo na banini ba délire na ye ba buzo ba bêtise ko finga na lukuta foko ba ba vérité bino bolingaka lukuta mais tellement que les mensonges et comme mingi na musique na biso ya Congo et to même ba antivaleur mingi na Congo juste pour na ko matisa musique ya fali pendant que lelo sika mtu na mtaza ko mona ke fali za mtu ya lukuta musique ya fali nyo seza ya kolemba totali ba spectacle ya fali ya malonga ezate soto bandi ko tala ba concert ya fali ya ko ya ouf ezate performance zéro, un musicien raté. Ce dont je peux pas dire que je suis un improvisation de Koloba. Zéro, créativité de Koloba. Et puis, musicien, il y a un peu de Koloba. Il y a un peu de héritier. Il y a un Fabregas. Est-ce que ce qui est chef Fali Penda Boye, na Fabregas, Babanda Koyemba, Fali Okoka, Batie Bango na studio. Boyo kaba musique ya Fabregas studio ya Fabregas boki ko chango pena bo compare ngo pena na ba studio ya Fali bozu wana no musique ya Inos B le jeune leader azako sala production na ye moko na Congo me ba nzembu na ye son eleki ya Fali na musika et puis bozako ya Fali azabo ambassi oyebi makambuke ngana azako comprendre yo parce que ozako dépendre na Fali ozako lia sima ya Fali famille no mobimbeza ko dépendre na Fali yango pona nga c'est normal okumisa Fali mais na ndenga logique yo moko yebike Fali aza pena musicien te oyebike Fali musique ne ezoke ezotambola penza te ezande combo na ye azako vivre sima ya combo ateka combo makasi koleka musique yo moko yebi yango patron na yo moko Fali ayebi yango ba musicien ba collègue na musique na ba yebi yango Vivendi Bokosa, Stade Martyre bo yemba ba demito ya makasi mutu nyoso ayebike Fali oza kote ba biloko wana okoka na yote tika kwambrie batu tika kokosa kosa batu menga jamais na kokoya kana poule ya lokuta na kokoya ka jamais na poule kokosa kosa ka batu parce que mutu afuta kangate pona ya kokosa mutu atinda kangate na sala emission na zoka conscience na ngate personnel Kosias nanga privé pona ya kolobela musique ya Congo pona sauver batu oyo bazana posa koyoka vérité au détriment ya ba biloko ba batu nao baza kotiana na ba réseaux sociaux nga mtu na bino Gilmas yango na senga kana bino toujours à chaque fois que boza kokota bochaka ba like na ba vidéo bochaka ba j'aime na to lobaka bota potaka yango bo s'abonner pe massivement na chaîne oyo soki bo sepeli na
na na émission boni ni bo partage à capé na ko na ko zala toujours reconnaissant na ndeko nanga Joel Ndelo na Joel Ndende na niveau ya ba Feland kuna bango peda soki ba yo ki batali vidéo ba se paye na émission ba la ki zala ka ezanga kate ba ba banani ba partage ezanga kate ser nanga ya kati Christine Christelle pe bango tout ba Christelle ba ba, ba Christelle MM bino tout ba nani bien Ariel Biantoari bino tout en tout cas merci na confiance pour pe si chaîne na chronique de Nest TV na panzi ke tokuta na ba émission misusu pona le loin en tout cas na sukele awa on est ensemble check c'est pas pareil.